Est ce que azoyebaka ndenge alaki kocritiquer, aza kosacrifier jeunesse? Zibi, tala no Zibiu aoke championnat d'Afrique te. Après exploit nyonso. Bapetits lokola babeni, baGriezmann, bapetits tout pépinière oyo tout wana. Griezmann. Bakokende te. Mpo na nini? Frais ya leta ebimi te. Frais ya leta ebimi te, pourquoi? Po babo osigner ordre de mission na ministre. Misu baza bamatuvi na histoire na ye, toyebi ke ye azokosa, mais nazocomprendre te ndenge nini moto ase permettaka sukoli aye asali mission mpo akosa bato wana. Mpenza babiloko ya kodénoncer, lokola bino boza na mwa boyebi, mpo ani bokadraka bango te ke moto ayelinga bando okosa bino bise te oyo okosi? Ah, baotika te, tokocontinue bongo te. L'excellence Kabulo aza obligé ya kosala bien, parce que ye acritique trop, kobanda na baministre, presque tout. Donc aza na droit erreur te, mais berere ebandi déjà. Temps ezali acorriger. Moi, je nazo accuser ye te. Peut-être mpe berere mosusu nazo kointerpeller. Peut-être mpe berere mosusu ezali par ignorance, bato bazomema ye na berere. Qui nous suivez de partout, comme vous le savez très bien, toujours un plaisir wana de savoir que vous nécessitez, n'est-ce pas, de nous témoigner votre confiance, mais également la grande famille, la grande équipe des Congo Révolution News avec Michel Kobe Aigle Royal, mais également avec monsieur Ghislain Massamba qui est là à la réalisation ainsi que derrière toutes les caméras. Merci également à l'assistance de Marano Tunga, la grande famille, nous vous aimons beaucoup. Et dans ce nouveau numéro qui est exclusivement à caractère sportif, je reçois un sportif de haut vol. Baoyo baotala ye, oyo bakomona elongi na ye, bakoyeba, bayebi, mais oyo mpe mwa kala, oyo mpe basala mwa kobosana, bakomeka un petit peu korafraîchir bino mémoire, parce que ça fait un bon moment qu'on aurait dû, n'est-ce pas, tourner cette émission, mais compte tenu ya baemploi du temps na biso mbala eza très tellement chargé. Mais lelo quand même Nzambe apesi souffle de vie, apesi makasi, tokutani na wana esengo wana. Namoni celui qu'on appelle le jeune maître parmi bato oyo bapesa sport ya Congo, art martial oyo babengi judo ya Congo esengo, bapesa yango ba art nango ya noblesse, c'est-à-dire maître azalaka voyou te, maître aza moto ya bitumba te, maître aza moto moko aza instruit, un esprit saint dans un corps saint, quatrième dan, c'est-à-dire quatrième dan wana azwa yango awa, pete wana ya minei na lingala, azwa yango awa na niveau ya poto. Aza mpe encadreur ya jeunesse, encadre ba jeune ebele awa au sein de la diaspora, mais également le pays. À chaque fois que pays ezalaka na besoin na ye, akitaka na pays pour à rendre baloyaux service na ye. J'espère qu'il a présenté suffisamment bien. Il est là avec nous, le jeune maître Bakoene. Bonjour et bienvenue dans cette émission. Ah, merci et bonjour aussi. Ouais, nous avons un plaisir voilà, parce que ça faisait un bon moment, on fait tout tourner depuis un moment, mais tout le monde en a quitté. Mais quand même, le Nzambe apesi souffle de vie, ngana omono bien. Parce que yo moto confirmer nga soko oza mpenza bien ou bien moi contre tenza. Ah oui, par la grâce, tout va bien. En tout cas, ça très bien. Le commentaire est te Nzambe osala grâce, tout se passe bien, sauf quand on est tourné na contre-temps, emploi du temps, ba mouvement na salaka et puis ba boulot na yo pe ba occupation. Et lelo Nzambe permettre, donc voilà, tout va bien. Le jeune maître Bakoene, faut que ça toujours Bakoene. Parce que yango nde eza mpena kombo wana, eza kombo. Normalement kofo banana nde na Bakoene. Na banana na Bakoene te, nga na bana jeune maître po na bi jeune maître nde bato ebele bayebi mama moko jeune maître. Si po eboma etufaka na kombo na etufa na kombo na propre ekufaka. Na choix te, eloko nde toyebaka ba mamale, bato kaka mamale, mais aza na kombo na ye Emeka, bato bayebi ye mingi na mamale, donc souffrir tobengako mingi le jeune maître. Si eza wana, eza identité na obo yango te. Le jeune maître, art martial oyo oembrassa, le judo, tomeka réfléchir là-dessus très rapidement, parce que bino boza ba toclasse bino na 40e génération, 40e époque, parce que boza parmi badoyen ya judo. Mais toclassifie d'abord judo ya Congo na combien de générations, et puis oza na 40e génération? En tout cas, surtout bandi nazongi na histoire, nga na sa nga na mwa bagénération bamasa oyo toyaka moma moko, toza lokola troisième et quatrième génération. Po biso tobundi na bamaître na biso oyo bazalaka na quatrième génération et na troisième, et puis biso mpe tosali parcours na biso. Ntango bango bazotika, biso ozwi continuité. Tozwaki quand même chance ya koaffronter déjà. Kokota déjà na carré na bango avant. Donc biso toka na troisième génération. Génération ba neti na ikaji, bamaître Mbiyeye, bamaître Richard Nyangwele. Boston. Voilà. Tour Eiffel, Ipon Sek. Baliliki ya Mwangana. Et puis na baclub mosusu neti bamaître, bagénération bamaître Fabien Samuzu, bamaître Putama Ninja, batiti ya Mashita. Maître Ninja, Maître Ninja azalaka na leki na Lome, Maître Lome. Oui, Lome. Est-ce que toza toye na bango? Na bino na bagiga. Biso na Samuzu. Balome, bagiga, banono. Nono. Bakola master moko amonana mpena susu te, me baa bato ya kala ba maître Mbuta mpe ya son âme, ba Mitch na ba Saint Paul Bozondo, badiongo, bashiko na bangiringiri. En tout cas toyaki mwa Donc bamaître Thierry na bamaître Anglais. Te, maître Anglais auta Egeda, bango balongola ba troisième génération. Bango na banyangwile. Na banyangwile. Mais Thierry aza na biso. Mais na ndenge ya normal na compétition, Thierry ayaki mwa moke na nsima. Mais na génération to bagénération moko. Po biso ntango tobandi na ba 91, 92 kobunda déjà na senior na Molokai, se wana Rich ena abandi obunda te, mais azalaka déjà na Molokai. Mais yo nde nayebi te, biso okotaki déjà mwa moke na mponga nabundi classement moko ya Ikaji contre Saint Paul. Nakopesa exemple, bamifune baza na classe ya classement: premier combat Sato, deuxième combat Suzuki, troisième Mifune, quatrième maître Boski, cinquième maître Roba. Maître Roba wana bancêtre. Voilà. Maître Roba na biso. Maître Bikoko. Maître Bikoko. Nga abundi classement mo. Notre maître père. Bikoko ali, voilà, na Golo. Grand père, son âme. Voilà, donc nga nabundi classement mo, bango bazalaki na wana kati. Azalaki bancêtre déjà. Nabunda classement oyo te, bamatete na bamaître Soleil, ozomona. Donc bango baza bato bazalaki avant, et puis biso nabunda na babidibidi. Ozomona. Après biso mpe ntango toye tomaintenir siko na génération na biso, tocontinue mpe lisusu na baleki mpe bayaki so après biso, parce que nga nabundi na Congo, tobundi au moins 10 ans ya carrière, hein. Nga bayi na 80, fin 91, 92 na senior, de cadet mbala moko senior. Obrûle étape moko. Nabrûle étape oyo nabunda junior te, po déjà moi avance ezalaki. Vitesse ezalaki déjà. Vitesse ezalaki, na bandi bango senior 91, 92 ti na voyage na 2002. Mais chaque année, yo oyebi histoire, mais bato bayebi te, mais chaque année fallait parcours ezalaki déjà respectueux. Tout à fait. Pour chaque année faut bunda bakoma bachampion, vice champion, vraiment. Bachampionnat de Kinshasa, bachampionnat du Congo. Voilà, tout ça. Baolobela déjà yo à l'époque. Bon, soko opportunité ya palmarès eyali, tokoexplike yango mwa moke. Mais voilà quoi, un peu histoire na biso. Donc nga naza limite troisième génération et puis quatrième génération. Merci beaucoup, maître Bakoene. Nalingaki opesa historique wana rapidement parce que nalingi na rebondir na question moko. Lelo on a l'impression, ça n'engage que moi, mais on peut discuter dessus, moi j'ai l'impression que judo eza parmi basport oyo ememi mpe kuluna na Congo. Na sens nini? Na Kinshasa, parce que tovivaka na Kinshasa. Na sens nini? Tovivaka na Kinshasa, ekomaki soki moto akoti kaka judo, isifa yeba kaka ata toki waza moko kaka, sifi kaka yekola ata te guruma kaka esili, asoki na ta jaune esili, maître kaka bima libanda boye, abandi obeta oyo tobenga bambumbulu, amobeta bato na nzela, tout ça, tout ça, tout ça. Mais qu'est-ce qui fait que à l'époque, na époque na bino, makambo wana ezalaki te, mais bagénération oyo eye après bino nde ememi vague wana? Eza dû à quoi? Eza dû à éducation. Époque na biso, bastructure elaki mpe différent. Bamaître oyo bazalaki na, comment ça s'appelle, kodiriger, bazalaki mpe beaucoup mieux structuré que après bango. Na sens nini? Na s'expliquer. Biso mpe ntango tozosala judo, même na Ikaji, kozala kwa baclub ya Ikaji, bacentrakin, barumbu, banini, bamasa to tozala muna bango, toyebani mpe ke ye akendaka ntiki. Donc na époque na biso toande oke mpe nao d'abord bantiki, et puis éducation ya palais na éducation ya club eza ko rigueur ya club eza kosuivre. Mais après kosala ke bavague moko yaki oya après na bamakambo ya bapolitike ekotaki na judo. Eloko pene ebomi edétruire judo ya Congo yango wana. Ntango bazwi judo, bakomi kokomisa yango Bapolitiser yango. Bapolitiser yango, ekoma lokola PPRD akomai na monopole na Congo. Bakreaka eloko na bango moko boye wana. Nga na la susu te, Ligue des jeunes ya PPRD. Ligue des jeunes na bachaleur na bamaître Biele. Base ya destruction ya judo ebandaki wana, po Ligue des jeunes, PPRD azo se servir na yango lokola arme de force na ye mpona koréprimander bamakambo, bamission bana otinda. Bon, je sais pas, j'étais pas là. À partir ya wana bakomi kokota na ba. Nde bolobi lelo bakuluna na kati na bafanatique kaka azalaki, ah, petit azalaka fanatique, azalaka mwa yanke boye, bakoti na kati. Sikoyo politique ekomi kodominer lokola judo. Rigueur eza susu te. Bamaître oyo bazalaka avant série, biso toalaka bale na barigueur, baopesa mwa badroiture eyalaka. Bamaître bakomi koma affaibli. Et puis moyen mpe ekomi koma mwa moke par rapport ya évolution ya mboka. Bato bale kogérer na ndenge ya politique, bakomi plus na mwa force, mwa influence ya niveau politique na mwa bamoyen. Nde omoni idéologie ya judo ekota mwa mobulu. Soki bagarder ye rigueur oyo balaka nango, barespect wana eyalaka, mambo ndenge ozala te. Nga nakondanaka mingi eloko wana ya basalaka so Ligue des jeunes wana, eza mpena cause mpe base nango. S'il faut chercher le problématique ya destruction ya judo ya Congo, ça fait partie, en grande partie c'est ça. Mais na bokotanga bakombo ya bato baza na base nango, mais en tout cas idéologie wana yango mpena eza na destruction. Nazokombattre yango. Moni avec le temps na réfléchir, na créer un concept moko boye, judo vrai. Judo vrai eza état d'esprit. Mpo na lingai nini tozonga na source. Ntango biso toobunda à l'époque, yoyebi bajudoka ebele kala banda oyo obunda longo na ndako na bona kimono, mosu alati la gomme na kimono na ye na ceinture, akangi, bato bazolanda ye obunda. Biso toyebi bon, tomeka na kochanger makambo na oyo ya combat. Aza beau. Voilà, nalongoli elamba, na s'échange na place tokobunda, nabundi na sisi, nalongoli kimono na nga, nazongeli bilamba. Kimono, alingi ceinture. Voilà, ozomona tomeka komeka kochanger. Bamasa mosusu mpe bakota ye na g na baleki mosusu mpe bandeki kolanda. Après eloko cassure ekosalama ntango biso tokei, ye kosalama à partir ya makambo oyo ndenge tokoti oloba awa ya kokóma plus politique. Bakomozwa n'importe qui, balakisi ye mwa harai goshi, mosusu balakisi ye mwa seoinage. Esili. Esili mpona ya komi maître. Lokola mpe na Congo tolingaka mambo ya grand maître wana, coin na bango omenge grand maître. Ntango déjà yo oza ceinture inférieure, bakomobengo grand maître. Siko oyo il faut bazala ndenge Bakongolais balinga baza ba grand maître, bakozala siko banani? Donc yo komona déjà kokomi neti na niveau na bango. Ali baimpolitesse ekoti, banini yango nabai judo vrai eza lokola retour à l'authenticité. Tozongela mpenza judo ya bien, parce que moto asalaka judo alaka intellectuel. Maître Jigoro. Jigoro Kano. Voilà, azalaka intellectuel, azalaka professeur ya philosophie et puis ano mpe cours ya anglais. À part kosala déjà, kosala nanu idée ya kocréer judo, faut ozala nano intelligent pour réfléchir ndenge wana. Azalaka moke, babetaka ye na baplus fort ke ye na bachik. Aye koréfléchir lokola nosala jiu-jitsu elaki suffisant te mpona ye, jiu-jitsu alaki trop violent. Aréfléchir ndenge nini akoki ko moto aza faible akoki kokwesa plus fort que lui. C'est là où il a azwi idée ya kocréer judo. Ozomona judo eza voie de la souplesse. Judo eza na ezwaka une grande partie aussi na côté mental et puis spirituel. Faut ozala plus concentré, faut pas kozwaka judo kaka bapake no po Kano. Tomona mpe bato mosusu bapake, mais eza mpe bato mosusu bapake, tomona mpe akoti bona maître. Kasi mpona olakisaka maître Kano, déjà au départ azalaka bapake te et puis acréaka eloko na ye plus mpona bafaible bakoma fort, baganyaka bafort facilement. Mais biso tosali le contraire nango. Yango tobai judo vrai, tozongela mpena gokyo, baprincipe oyo judo eyalaka nango: code moral, respect mutuel, sincérité, kotia bajitin ya judo, baentraide faut ezala, amour. Tozongisa na mo baprincipe wana et puis état d'esprit ezalaka kozala mpe saint ndenge outa ya koloba awa na esprit, c'est-à-dire kozala na hypocrisie na moninga na yo te. Faut ozala mpe propre en soi na kati et puis na extérieur. Ozo comprendre? Yango na balobaka toujours judo vrai. Bato mosusu babaka judo vrai, mpona bango eza kaka slogan kaka. Non, eza état d'esprit. Concept wana nga mo na réfléchissaki nango. Lelo ekomozwa mpe à lire bato ba ah, judo vrai. Oui, non seulement il faut sala beau judo, mais eza mpe eza vraiment état d'esprit. Merci beaucoup les jeunes maîtres. Trop parler judo parce que oza pratiquant, mais trop aborder le sport de manière générale parce que bah, échéance c'est belé. Mais les jeunes maîtres bakoyene, qu'est-ce qui fait que bah maître mingi ya ba art martial na ba boxeur ebele souvent ba vivre na art na bango wana te? À la fin on kaka se retrouver porté quelque part, soit na boîte de nuit, soit derrière célébrité moko moko, soit derrière politique moko boye, c'est-à-dire art nyonso oyo asalaki. On dirait esepelisaki kaka bato, mais à la fin atire badividende nango te, avec tous les risques. Ya mpe na bamaître ebele oyo na profena ntanga bakombo te, bakufa pratiquement pauvre, tobenga yango bongo. Mais tokóma na niveau na ndenge nini ke lelo est ce qu'il y a possible ke moto mpe avandi, alali, alie na art na ye, art noble roi judo? Oui, eza possible. So awa na France, bato lokola baTeddy Riner baza bamillionnaire lelo grâce à judo, parce que y a des gens oyo bavandaki, baréfléchissaki ndenge nini bakoki kosala mpo bakóma na baniveau wana. Judo baka mpona kokóma riche te, mais okoki komema bariche na judo, ebongisi makambo, parce que faut ozala na bato baa na vision. Et puis bato mosusu baa baparvenir. Moto mosusu akendaka amemi ebende na nsima ndako, ye avimbi, andako olukaka avimba, atamboli ntango mosusu na jeune maître, azwi aura, bato bayebi mpo idée na ye elobi nonaka esuka na nsima musicien moko boye wana eko mpe. Ça dépend ya vision ya moto. Musicien akomotinda maître, musicien atindi yo, asimbisi yo batelefone, akomotinda maître, benga chéri, akomotinda boye na boye. Ye soki azwi yango na contexte ke eza mosala na ye, cope na ye yango wana, mwa tokoki mpe koboya ye te, mais sauf ke eza cadré te, eza na banorme te. Donc mais mpona kokóma riche na judo eza difficile, mais eza impossible te. Il faut kozala na bavisionnaire, kozala na bato oyo bakoki koréfléchir sur le judo. Kaka na Congo wana tokoki komema bapartenaire. Pourquoi bapartenaire bazoya te na Congo? Mpo makambo outi oloba oyo ya bakolona. Et puis toza na bainfrastructure te. So toza bainfrastructure ya bien, tozonormalise makambo lokwa francophonie esali biso chance wana, bakoki konormalise makambo, bato baye kopesa, kotia bapub na bango na basale wana, bato bakoki koaccompagne judo, mpo judo asala sport monoble, ezala kitoko déjà. Art eza mpe populaire na Congo. Après le foot, c'est le judo. C'est le judo, voilà, faut qu'on se le dise. Donc mais sauf que mutu na mutu après aza na idéologie na ye. Neti nga na bikeno, nga na kebunda na mati boye na partir wana, ta mosusu plus de 1000 personnes ou 2000, 3000 personnes, mais ntango nasali spectacle, bato bazokumisa naza start, parce que ndeni nga star, nakoma susu kokende kolanda musicien aétouffe susu impact na nga. Mais moto mosusu amona nakangama na musicien, ye azomona so ezofula ye, mais nga na kopréféré te, mpona kopermettre te musicien asimbisanga sac, atindanga, mpo nga mpe nazomimonaki naza star na judo na domaine na nga. Malgré bango bazozwa koleka biso, mais nga mo mpe nakoki kosala ke nakóma na bamoyen mpo na avance. Mais okopekisa bato ndenge nini? Congo eza na difficulté nao déjà ya bamakambo ebele. So motu mpo na ye wana ekomi gagne-pain na ye, oza na eloko ya koloba eza susu te. So mpo ozongi mpe nsima, avant mpe ezalaki mpe nde eza lelo te. Même ata bawengi yango mpe, ntango ebandaki baimpact, baquartier latin, omoni yango ozalaka bato mwa moko mibale. Kende ekóma lelo boye 4, 5 judoka na nsima motu moko boye. So à l'époque ezalaka mwa baka isolé. Isolé. Maître Machuda azalaka na Kofi. Kofi, Magushi na Wenge, vieux na ngai Abraham. Maître Nzube na Latino mpe, ozo comprendre. Mais sikoyo bandeko na biso mpe oyo bamusicien bameka kovaloriser bacollègue, parce que baosala bango mpe misala ya makasi. Na barisque. Na barisque. Mais est ce que eza kaka soki ba 100 balle to eza kaka ke après otinda ye pa vieux mo boye, obeti matolo, ye ayeli ola kokateli to bokonormalise yango mpe ekóma mpe na ezwa mpe mwa sens. Na rémunéré mosala na ye. Mpo wana basala eza kaka sécurité wana kuta ya bodyguard, garde rapproché, bazwaka awa na poto, ozwela baprime de risque ya ebele. Ebele eza différent kuna ozala agent de sécurité ou vigile, ozomona. Mais na Congo nyonso tobaka mboka so baréforme, banormalise makambo ebele, batie barigueur na mambo ebele, makambo ebele ochange. Mpo namonaka lelo besenga nde, bon, moi je crois il se retrouve. Nazomona ondire mwa bazopesa mpe mwa valeur, mwa respect wana. Bamasa mosusu bakosala mpe bon, oyo balingi koambwa te pa lokola besenga nde bakoki mpe kokende wana baforme wana, basala mpena mwa contrat na engagea motu boye boye, mpo kala mpe mwa wera na batoro. Na Abido Samba, maître Igo Kosovo. Ezalaka mpe, mais lelo mpe ekomi mpe mwa ti mwa mabe mingi. Mais wana soki ekomi motu na motu ndenge azozwela makambo na ye. Mais soki mpe fédération akokotia bagarde fou côté wana, komeka réfléchir sur ça, eza mabe te. Les gens de maître Bakoene, yo oza expérimenté, oyo babengaka na terme, na jargon, bavieux loup. Yo oza parmi bavieux loup. Nga mpe nazwaki ntango nasololaki na maître Giga Masombo, je te salue place oza, maître Giga Masombo. Et puis na Belgique nayambamaki. Epai Imbatable Ndobo. Maître Ndobo ayambaki nga na Bela mpena, ayambaki nga très bien. Merci beaucoup na accueil na yo, maître Ndobo. Makambo to elekaki kitoko. Et puis bino tour Boston, Tour Eiffel, maître Richard Nyangwile ye mpenza pire vie ya palais. Et puis bandeko tour, maître Sefa Monument, maître Igo Kwele, bino tour, en tout cas merci na bino na baconseil na bino bokomelaka biso. C'est-à-dire plateau eza ya bato nyonso. Lelo le jeune maître ye aye, lobi mpe tokozwa mosusu, tokozwa ainsi de suite. C'est-à-dire eza ya moto nyonso, plateau ezala toyambaka bato nyonso. Mais le jeune maître, expérience oyo ozwi lelo na Poto, osali baformation, ozo encadre bajeune ebele mpe awa ozongi nango na mboka, tomoni mpe fruit nango na francophonie. Concrètement, apport no ezalaki nini na bapeti na biso? Tomonaki nani, petit na ngai ya Barombo ya nani, Force à Lyon. Star à Lelo, Zibi. Zibi, Force à Lyon. Tona mpena petit na ngai ya Barombo, namonaki maître Faba, esalaki mpena bien. Judo Club Océan wana mpena petit na ngai ya Barombo. C'est bien. Petit na moke Zibi yo mpena petit ya moke, maître Faba, je te salue, cher ami. Apport na yo ezalaki nini na oyo otangi nango na diaspora mpo okita nango na génération wana? En fait, ezaka apport na nga ezaka ebandi wana te. Nga naza nommé entraîneur national à l'international, entraîneur principal. Mais c'est pas que babi entraîneur national international eza te kaka na international. C'est fait que nakozonga mpe na Kine, naza entraîneur principal, akopesa entraînement. Mais nabandaka yango avant. Na 2018 tobandaka na président Do, tobandaka kotravaille na ye ti révélation ekozala jeune athlète. Nazwaka Kalonge, ça c'est mon fils. Nazwaka ye na ba 17 ans, natali bacapacité alai nango le bon to napusa ye, nabundisi ye na junior, na senior, alai koavance, akomi mpe akoki mpe kozwa chance kozwa qualification ya Jeux olympiques ya 2020, mais malheureusement etourne mabe. À part ye, boyebaka Congolaise mo abundaki na Tokyo, Marie Branser. Ozala d'origine allemande. Allemande, oya bafruit na nga. Président do moto anégociaka nationalité sportive na ye. Et puis ngambo nala kosala encadrement na ye na suivi na ye. Akendaka boye na Mali soki wapi? Akuti akomi na Guinée, parce que na Congo bato ya sérieux baya mingi mpena te. Bato ya sérieux baya mingi te. Mpo nga mo mpe nakutani na bacomplication, bamoma mo mpe kaka na bamari bon voilà, nalinga koloba bahistoire wana te mpo bato mosusu bango aloba so ndeni. Et puis ntango baye kosala, président do na suspendre ye, batie intérim. Président azali deuxième vice président, asala intérim. Après faut osala sikoyo élection mpona osala fédération mosusu. Élection esalama te, nde kotia coordination mpona asala ba ajouer rôle. Fédération ezali, mais coordination na kati ya fédération, ye nde sikoyo apivote, agérer une équipe nationale, aorganiser na baélection. Donc lokola faut gérer une équipe nationale, il faut anommer staff technique na suivi ya baathlètes. Donc nazali parmi bato banomaki wana baathlètes oyo omoni babundaki na francophonie. Daso na accompagné ye déjà na Cameroun, abimaka champion, bazalaka ye na Ana Zibiu. Na accompagnaka ye na Angola, tozalaka na maître Nono Mandudila, abimaka champion na bajunior, apolaka na quart de finale na senior. Beni apolaki na finale ya bronze na mbokoni na francophonie. Ye mpe na accompagné déjà na Bujumbura, abimaka bronze na Bujumbura. E wana na 2018 na accompagné mpe na Angola. Eza baathlète oyo nayebi déjà, oyo totravaka na bango déjà. Et puis ntango yaki, nakendaki une semaine avant, travailler lisusu, tosali mwa briefing. Faut koyeba ke so oza coach, eza différent na ozala entraîneur. Na français kozala entraîneur, na anglais coach, mais rôle c'est pas la même chose. Coach azalaka na apport mosusu, entraîneur pas na apport mosusu. Entraîneur aza na suivi quotidien permanent na athlète. Coach ayaka mpona koanalyse, kobakisa un plus sur l'athlète. Nakomona yo, namoni ke osalaka déjà harai goshi, nayebi po obongisa harai goshi na compétition ndenge ezobundama lelo, faut simba na forme boye, faut déplacer boye, faut sala boye. Et puis ne bakosala analyse na adversaire ozobunda na ye. C'est ça facilité na nango. Moto mosusu akozala entraîneur, akozala coach, mais akozala coach, akoza mpe entraîneur te. Eza ça dépend. Po osala mpe na lelo na Poto, bamosala baanalyse vidéo. Il y a des coachs uniquement kaka mpona analyse vidéo, il y a des coachs mental, ozomona. Aza na expertise, baza na moto aza na rôle na ye. Mais biso na Congo toza mwa limité, je crois, peut-être par rapport à bamoyen. Mais babiloko wana dans l'avenir faut ekota. Donc nazali naza faire partir na staff technique déjà à la base. Et puis fallait na participer na Francophonie parce que naza lokola entraîneur principal. Nde na bakisaki mpe mwa libanga na nga na mayele oyo bacollègue na nga basalaki déjà en place, bamaître Toya, bagiga Samuzu. Maître Giga Samuzu, namonaki monument. Mandundila Nono, bamaître Bele Copperfield, maître César, bamaître Kaba, maître Richard Manda, basali déjà boulot moko oyo nga mpe nayeka na adhéré nango. Tosali continuité po directeur technique na biso, maître Pija, totravaillera toujours en synergie. Nga ata naza awa, tobenganaka baprogramme entraînement, tomekaka kolanda évolution ya baathlètes. Naza mpe na baathlètes mosusu nalandaka bango individuellement, malgré baza na Kine. Naza baprogramme napesaka bango mpo nazwi mwa chance awa nasali baformation. Leye naza na diplôme oyo ezovaloir nazala directeur technique, nazala en même temps agent de développement, nazala mpe entraîneur na niveau ya académie ya Fédération internationale ya judo. Nasala formation en tant que coaching référé parce que FIGE, Fédération internationale ya judo, bakomi na même système na FIFA. Mpo ocoache na équipe nationale, peu importe équipe, awa na France déjà ezala entraîneur ya France, faut ozala diplôme. Basala yango na CREPS, place nga mpe nasala formation, place bazidane, bahenri, bango to basala wana. Nga mpe nasala wana. Na niveau international, ndenge FIFA ezalaka, mpo ozala entraîneur équipe mosusu, faut ozala na licence FIFA. Judo mpe baza koinstaure yango parce que judo balingi babanda konormalize yango mpona koattire, baomeka koverrouille mpo ekóma mpena na banorme ya bien, mpo eza koattire mwa moke basponsor, mpo bakóma baprofessionnalise yango. Yango bazobanda étape par étape. Donc sikoyo kokóma à partir ya 2024, mpo ocoache na international, faut ozala na diplôme ya FIGE. Nde na foot store na diplôme FIFA. Diplôme FIFA. Yango mpo ozala manager, mpo ozala tout ça, c'est na niveau. FIGE sikoyo oza mpe na badiplôme ya bamanager. Ekomi mpe na nini, comment ça s'appelle, graduation ya judo, licence ya judo, master ya judo. Sikoyo ngai nasala déjà graduation, naosala sikoyo, actuellement naosala licence ya judo. Mais déjà nde naza na diplôme ya graduation wana, naza déjà na licence FIGE oyo nazobakisaka badegré mpo naza na besoin ya perfection. Ozomona, ngai alingaka toujours kokende mosika. Jeune maître, bajeune baza mpe awa ebele, baguerrier mpe baza awa oyo mpe bino boencadra awa. Pourquoi la jeunesse wana oyo awa bopesaki bango mpe opportunité te bakita na pays, bamema mpe savoir na bango na niveau ya pays? Parce que baza bacongolais mosusu mpe babotami kaka awa, mais aza na bolingo ya Congo, peut-être na azwa opportunité akokende te. Pays mpe etendre bango la main te mpo ebenda bango baya. En fait, toza na problème ya wana niveau ya mboka, administration ya mboka. Awa na présentaki ntango ndenge nakende fe, nakende na deux athlètes, voire même trois. Fille moko ya moins de 57 aza na Grande-Bretagne, nazala na athlète moko mpe na Hollande, plus de 100, na Kalongi na Ridi awa na France, moins de 81 na moins de 90. Nanga muna so te Rike Sibor. Te, Sibor asa baresponsabilité na baage ekomi mwa mobulu. Sikoyo baathlète oyo nyonso natangeli yo wana baza na banationalité ya libanda. Mosusu aza british, mosusu aza néerlandais, mosusu aza misusu ba bafrançais, babelge. Donc biso mpe constitution na biso everrouilla. Donc sikoyo faut kosala démarche ndenge tosalaki mpona allemande wana, kosengela nationalité sportive mpo bapermettre azwa passeport de service congolais mpo banda oservi mpona Congo. Malgré avant na bande koengage Kalongi na nani, baridi, tobande bande ja kobunda, mais FIGE a imposé lokwa batransfert ekomi osalama trop. Oyo azalaki na pays, ake na pays, bakomi kooblige. Soki oke na pays mosusu, faut obunda na ozala na passeport ya mboka wana. Ntango oya na pays, faut ozala nango. Et en plus, Francophonie, c'est pas fédération judo moto aorganisaki yango. Fédération judo eparticipaki et c'est pas le Congo qui gérait, c'est la Francophonie. Congo akosala inscription na Francophonie. Ntango akosala inscription, faut chaque athlète azala na fiche na ye, donc faut numéro ya passeport ezala. Baenregistre non na Francophonie, bafuti badroit de participation. Après ce que chaque fédération inscrire baathlète na banini na bango. Nga baathlète so na ngai namema eloko ebomi biso passeport. Nasalaki baappel na bandenge nyonso, mais compliqué. Mais est ce que ndenge ozotala lelo, on parle de judo parce que eza domaine na yo, mais le sport regarde de manière générale, foot par exemple, je crois le 9 heures déjà, équipe nationale ya foot ezo presté contre Soudan, dernière journée pour tous se qualifier na CAN ya Côte d'Ivoire l'année prochaine. Ere ozotala bandeko ya foot, baprivilège oyo bazalaka nango ya bafrais d'émission, ya bastage, ya makambo kilikili, même bandeko ebele mpe babetaka libanda mingi mpe baka na cas oyo ozoloba, oyo ya banationalité wana, mais ezalaka bien résolu na côté ya football. Mais qu'est-ce qui fait que bato mingi bango, on dirait foot aza enfant gâté na basport nyonso congolais, les autres balaloka baorphelin? Ça, bio asepelisaki bato tu congolais to asepelaki, namoni bato tu batie tiango na bastatut. Ouais, ça c'est vraiment un problème oyo eza na Congo. Lit mpe nga nasalaka yango wana. Il faut kochanger badonne, soit baredéfinir politique sportive ya Congo, soit to réforme yango, ozo comprendre. Et puis mokonzi ya mboka, baconseiller sportif na ye, est ce que balandelaka mpe badiscipline mosusu? C'est aussi un problème. Ministère ya sport, est ce que ezalaka ministère ya football to ezalaka ministère pene ya sport? Parce que baministre tu bayaka, batiaka kaka accent na football, mwa moke basket ba, or que trésor tozoloba lelo, fleo bakuluna mpona kosilisa. Eza encadrement ya jeunesse. Eza encadrement jeunesse. Or bajeune wana, mpona koencadre bango bien, eza plus na basport individuel. Faut kotia bamoyen na basport individuel. Ozomona bango balingi kaka kovaloriser football. Biso to tolingaka football, biso toleka wana, mais football, ntango bakendaka kobeta, ezala mpo bawela titre moko, soit champion d'Afrique, exemple, ou vice, bien troisième, mais bozwa médaille moko, bozwa engagé collectif. Judo, toengageaka 7 athlètes na bagarçon, 7 na bafille. Toza na tozosatana, tozela combien de médailles? Au moins 14, entre autres or, argent, bronze. Au lieu botia chance na basport individuel, bakoprésente bato ebele oyo bakopesa chance ya bamédaille, po so plus bozwa bamédaille, ezovalorize mpe mboka na niveau ya sport. En même temps, bajeune oyo basalaka bamobu, bamonaka judo ezwaka bamédaille ebele, ekoatire bango baya kos'entraîner na judo. Ntango mosusu azalaki kuluna, akoki kotika kuluna mpo ayoki goût ya judo. Mais bango batala kaka foot. Parce que moi, oh, toza contre foot. Non, je me rappelle, bah, année 93, 94, 95, à l'époque, nous avons na Matonge na Boleko. On a deux travaux. On a un chic, na ye entraînement na Molokai. Et non, c'était na kena entraînement na Daring Junior, DCMP Junior. Tous s'entraîner na Parc 5. So na oti kuna na pokwa, na ki entraînement na Molokai. C'est-à-dire on a tenté à boye na boye. C'est-à-dire oza cadré. À part classe, ok sport. Ok sport, voilà. Mais maman alignement. Sikoyo ekomi eza mpe problème ya, donc nde tobi mboka auti mpe na kao, totala peut-être ndenge bagratuité ye na mwa baévolution ekomi. Mais en tout cas, côté sport, na kobanda na mokonzi, toyebi ke azalaka grand footballeur, mais biso tozwa chance kozala na ye, alingi sport, et puis alobaki akoaccompagne basport, parce que donc touti totala nano exemple na francophonie, foot asali résultat ni? Foot amilongolaki na ye deya bien avant. Ozomona basket asali résultat ni? Babimisa star ya francophonie eza petit na biso, judoka Force à Lyon, star ya francophonie ya Congo. Olie bopromouvoir jeunesse wana, bopesa baopportunité, bofungola baporte côté wana, bafrein à main. Tozoke championnat d'Afrique ya la semaine prochaine, est ce que pays accompagné biso? Zéro, zéro. Même les petits oyo olobi tosala baspectacle na francophonie, il peut même pas participer na championnat d'Afrique. Zéro ka ebimi na mboka. Yo moko outi kosoulever yango awa, baka ya bajoueur, bafootballeur eyalaka mingi, esalamaka rapide. Mpo na nini ya judo te? Mpo bazoconsidere judo te, bazoconsidere judo te, faut qu'on se le dise. Même na nga moko nasali badémarche, nake ntina ambassade, namemi na baordre de mission, na plaide mpona ka ya baathlète. Tozokende francophonie, c'est pour la nation. Gauche, droite, gauche, droite, baye kondima. Après babengi sono, fo ministre akoma déjà, ministre fo akoma. Eza nano baacrobatie, ye moko ministre azokota baconflit ya makambo ya judo, donc compliqué. Ntango yo koya na ye coordination, nde fo aya koyeba na ministre koma, ministre alingi na ye coordination yango te, compliqué. Mboka ekoévolue ndenge nini? Or mambo ya mboka eyalaka continuité ya l'état. Yo oza ministre, okutaki dossier moko eyalaki na table, sala continuité. Oyo soki otia so bameli melo bazizani, osali ba lettre moko oyo eza tozocomprendre essence nango te. Basala ordre de mission 2 mois avant, asigna te, aboya kosigner ordre de mission. Lelo tona Kabulu, Kabulu mwana. Mais kasi nga nazoloba nde akritika mpe bato trop. Nazoloba nde mpona excellence Kabulo. Directeur akritika trop, akritika baministre nyonso baleka. Si oye pa komi en fonction. Toza kocomprendre te. Azo est-ce azoyebaka ndenge alaki kocritiquer, azo kosacrifier jeunesse? Zibi, tala no Zibiu, aoke championnat d'Afrique te. Après expérience. Bapetits lokola babeni, baGriezmann, bapetits tout pépinière oyo tout wana. Griezmann, Griezmann. Bakokende te. Mpo na nini? Frais ya leta ebimi te. Frais ya leta ebimi te, pourquoi? Po babo signer ordre de mission na ministre, parce que ya schéma ya nini ezalaka, faut ekende na babudget ndenge ezalaka. Ministre abona osigner ordre de mission. Finance ekende ata od. Obo osigner ordre de mission, pour quelle raison? Tozoyeba te. Ozo comprendre? Donc est ce que aza na problème personnel na judo to na baresponsable ya judo to eza nini? Ok, vieux, excellence, ngai nabunda na 86, ainterviewe ngai to bapetits na Fikine, championnat de Kinshasa, nabunda na kola. Après compétition, ainterviewe nga. Combat na ngai ezoleka chaque Panorama de sport ave banda na ba 18 heures, na bagénérique. Abanda kolanda mpe sport. Et puis Nzila Fana, nazwi relève. Nzila Fana, moto ande koya trop kofilmer bakomba ebele, ayebi quand même mambo ya judo. Azali na comité olympique. Judo ya Congo eza lokola bakangango clé boa. Comité olympique aétouffe mabe na ministère, ezalaka guerre comité olympique na ministère. Judo ekoma lokola fo. Yango bino mo mpe obanda koboma, esalaka seulement deux comités. Kasi biso baoboma na mpo wani? Mpo baza kotala baintérêt personnel. Yango na seno toye na concept ya judo vrai. Judo vrai, faut zala amour. Makambo ya baintérêt personnel faut esila, il faut barespecte yo. Est ce que ozo imaginer, ministre apesi président ya fédération rendez-vous na 10 heures, faut yambo na 10 heures, mayambi yo na 17 heures, mais yo ozalaki wana, président ya fédération, banda 10 heures ozeli ministre ti ya koyambo na. Est ce que ozo imaginer Constant Omar akovanda na de 10 heures ti 17 heures? Est ce que ekosalama? Eza mpe manque ya respect. Ozo comprendre? Mais sikoyo tunanga na suka nango mpe, ministre ntango ayambi yo, osengi esu mbongo ya transport, arespecte yo. Sikoyo bango na Congo balingi baprésident ya ndenge wana to bapire petit. Ozo comprendre? Omoni sikoyo ozoseka, abeti ne supu excellence tol. Voilà, mais yo oza président ya fédération, or yo ozocollabore, aza collaborateur na yo, po ye aza koaccompagner discipline oyo oza kogérer. C'est-à-dire que yo moko na président, faut ozala na ba ozala mwa makambo na yo. Ntango oye na ministre boye kosolola makambo ya jeunesse mpo na sport oyo eza département oza kogérer, oye kolela makambo mpa na ye te. C'est une collaboration. Ye aza tuteur na yo, badesiderata na oyo, expliquer yango, atrouver basolution. C'est comme ça, c'est pas quelque chose oyaka wana mpo okemanda. Mais esalama, parce que esala piki bato balela nani, ancien fait président Bimon là. À l'époque, on a baDenis Kambai, bazala mpe na mwa cohésion moko boye. Tomona nde bajudoka ebele bazonga na bamédaille. Maître Kenzo mpe, d'heureuse mémoire, ayaka mpe na taekwondo. Oui, mais justement, à partir ya bamakambo ya président Bimbola nde ekomi tokomo souffrir, parce que Bimbola, il avait une personnalité. Soki omoni lelo na judo désordre yali, parce que soki kaka président mo azolinga kos'impose, bato wana bazolinga te, bato ya baministère wana, bato ya comité olympique, faut baétouffe bamakambo wana. Faut échanger. Mboka esi échange, toza na président mosusu oyo azopesa chance na bajeune, na bato nyonso. Et puis aza na, il faut méritocratie. Makambo faut échanger. Tokotika na makambo wana te. Otia baconsensus mpona kosala fédération, botie mascarade moko oyo élection ekozala, mais eza na consensus. Ministre alingi bato na ye, faut bazala. Oh, bato nu ndenge nini? Bato no ata baza na niveau te, il faut bazala. Mpona nini? Mpo bosala bamagwi, mbongo te ebima, faut nde bokabola lar. Ata toza na besoin liango na judo, mais kozwa bato lokola ba moins que rien te. Respecter quand même bato, bocollaborer. Bon, to voyage ezokende bon, ngai naza na besoin ta mosusu bopesa ngai ata mwa 10%. Eza nango makambo anégociaka, mais kotia motu te na position ke amona ase sentir ke aza faible mpo akoka koloba mpa na yo te. C'est ce qui se passe na judo. À chaque fois, bato oyo bakoki kos'impose, bango bakolinga bango te. Mais système wana, il faut esila, mpo déjà na tête ya pays na baorgane ebele ya mboka, makambo ezochange. Il faut esila, tokocontinue bongo te. L'excellence Kabulo aza obligé ya kosala bien, parce que ye acritique trop, kobanda na baministre, presque tout. Donc aza na droit erreur te, mais berere ebandi déjà. Ameka, temps ezali ya corriger. Moi, je nazo accuser ye te. Peut-être mpe berere mosusu interpellé. Nazo kointerpeller. Peut-être mpe berere mosusu ezali par ignorance. Bato bazomema ye na baerreur. Aconsulte cabinet na ye bien, chaque département, chaque fédération, alandela badossier mpena, akende yango mpena bien na source, alongola no sentiment ya bakipire. Bato moko boye baya baoya tia ben erreur ti omona fufu baservi yo, nzoki yango fufu ateba, c'est pas bon. Merci beaucoup, les jeunes maîtres bakoye ndenge na plaisir wana. Nga naza mpenza koplaide pour judo. Fo moni jo bino boyebi biso kala na ndenge ya banchiki, ntango mosusu mpe nde ezokenda mosika, mais judo mpe moto efreina biso. Donc osacrifie jeunesse. Sacrifie jeunesse mpo na judo, mais heure moko sikoyo sozotala judo yango ndenge ezokendele, makambo nini ko biso tosouffrir mpo na judo. Baparvenu moko boye baye bazoyeba même pas mpasi ya judo. Bango bazotala baintérêt na bango mpo bazwaka bamiettes. Ozo imagine mbongo fo ebima, mbongo to eleki na budget, na finance, oyo de pas signé, bayebisi bino mbongo nani ebimi te, bokende na bozwa na todefisi bino. Bozali ntango mosusu na 200 000, badefisi bino ntango mosusu 20 000. Mbongo mosusu ekolanda bino na nsima to boya ozwa après. Ntango boye babakisi bino kaka mwa quelque chose, mais ayebi ke na fédération motu na nga ntango mosusu président aolia ntango mosusu 5 000, oyo mosusu ntango mosusu aolia mwa nini. Esili nango. Esili nango. Ndenge wana bajudoka sacrifie, boke bobundi sans frais d'émission, c'est ce qui se passe. Mais yango lelo naza kokumisa Nkolo ndenge FIGE na UAG basengaki na Serge Konde, ex honorable, atia coordination en place. Coordination nde ye korévolutionne makambo ebele. Ozomona coordination, fo toloba yango. Ngai nazala judoka na Congo des années, yo oyebi, nano namona fédération ezala dirige ndenge wana te. C'est la première fois kobanda bamaître na biso ya kala oyo bazala bakonzi, bamaître Kiwa, Modimbula, bavie Tupa Mangasa, bamaître Chiku. Bamaître Chiku, judo ezala na bureau te. Déjà bureau ya pamba, tozalaka na bureau na dima bureau. Ezalaka bureau ya comité olympique. Tout à fait. Sikoyo après bureau elongwaka na dima, tolima place ela susu te. Bureau moko ekomaka ya lokuta na Martyr, na sa nzete ou bien na 15. Tozogérer kaka bamakambo wana. Mais lelo judo ekóma na référence, ekóma na adresse. Judo Congo ekóma même na site web nango. Ozo comprendre, babase de données ekóma okota na judo, archive lelo ekóma okota na judo grâce ya travail ya bato bana na coordination. Ozomona, parce que judo à Congo, on pouvait dire que ça n'existait pas. C'était oyo biso toomona, mais il y avait même pas de documents, il y avait presque rien. Mais sikoyo so bato bazosala travail ya bien, bino esu kaka bakonzi wana, olie boaccompagne bango, bokomi kokuta bango babato, bokomi kocombattre bango. Donc bino bolingi balâche, bolingi bato oyo baza na niveau te mpo bosakanaka na bango. So bolingi bokopere na bato baza na niveau te, bokopere kaka na bato baza na niveau, mais boprésente biso eloko ya bien. Ata bokolia, mais boprésente biso nde eloko ya bien. Mais bokende te na bato oyo baza na niveau te mpo baya susu koboma lisusu bango bazwi ya mokie, mpo oyo ya mike bazwa te. C'est pas possible. Merci beaucoup, les jeunes maîtres Bakoene. Surtout moi qui nous sommes pratiquement vers la fin. Mais on a bandeko batali biso lelo. S'il faut pas retenir passage non, parce que tous en habitude, chaque fois actualité bien biso trop local, parce que il y a vraiment sujet moko très délicat à développer et c'est bien aussi son nyonso na mokolo moko te. Lelo tolobi na nos grande partie, mais tokozwa so sous temps na oluka mpe na confronter yo na ba d'autres voix, c'est-à-dire na confronter mpe yo na bandeko ebele. Tovandaka mpe na plateau, to réfléchir par rapport à sport congolais. Bandeko batali lelo baretenir nini? Et puis nga des annonces na ngai. En tout cas, baretenir que à part na olobela judo, mais ezaka mpona judo te. Olobela mpe likambo ya rando. Namoni mpe bajudoka bakomi na rando na baréseaux sociaux, bakomoswana na baémission, bakomoswana na baréseaux sociaux. En tout cas, wana namoni te. Soki eza déjà lokwa oyo olobi boseke, eza ya solo, eza biloko mo eza na sens te. Komi maître tel aleki alobi, maître mosusu aya. Te, problème eza nini? Problème yali nini? Omoni masa mo maître Ndobo alobaka poto eza lokola kitunga ya wenze. Okokuta tomate, okokuta litungulu, okokuta ndembi na kati. C'est-à-dire bato ebele onde baperdre conscience, eza susu te. Yo oyebi nga banda Kini, mais ye ayebi mpe nga banda Kini, mais awa na poto aye kaka boyi yo kaka mpo na ye déjà poto. Mboka égalité. Est ce que égalité yango ezalaka ndenge wana vraiment? Est ce que égalité eza mpenaka efanda oboya bato? Donc mérite ya moto oboyi nango kaka mpona eza égalité. Bo biso toboyaka bato te mpo wana. Est ce que ngai na droit oboya bato te? Point, toboya bato te. Toujours respecter bape oyo bazalaki mpe avant biso. Mais respect mpe elaka réciproque. Mikolo mpe so baorespecte, fozongisa mpe retour mpe ezala. Ozo comprendre? Misu baza bamatuvi na histoire na ye, toyebi ke ye azokosa, mais nazo comprendre te ndenge nini moto ase permettaka sukoli aye asali émission mpo akosa bato wana. Mpe eza biloko ya kodénonce. Lokwa bino boza na mwa boyebi, mpo ani bokadraka bango te ke moto ayelinga bando okosa bino bise te oyo okosi? Ah, baotika te, baotika. Ou bien moto ayebandi olobela sur bato derrière, yebisa ye te aotika, mpo nga na oya oloba makambo na nga. Yo bandi oloba makambo ya lokuta, mais bato bayebi yo bazali omoi teke ekomi ridicule. Osali nano ndenge nini? Mwasi nyonso kotango otala ke okosaki moto moko aye koyesa bato ke akosi, ya soni, eh? Eza parce que poto litungulu, tobosani baorigine. Donc bato baretenir que nazo défendre non seulement judo, eza badiscipline tout individuelle. Nazosenga na mokonzi ya mboka wana, alongoli casquette président de la République, akipe basport individuel, eza richesse ya mboka. Jeunesse yango nde epreparaka lobi futur ya bacadre. Naza na projet moko, mokonzi, nakozwa chance ya komona mokonzi na présente yango, po projet alaka personnel, nako expose yango boye te, moto mosusu akorécupérer yango. Mais soki ese réaliser, Nzambe so asali grâce, makambo ebele kochange na sport na judo na mboka, na sport ya Congo. Football ya sport roi, batalaka ya foot te, po soki otali baliter basali barésultat danger na francophonie, hein. Soki otali baboxeur mpe ya bien baza ebele, ozomona taekwondo na judo na Congo ebundaka susu te. Taekwondo seulement alandisaki bamédaille awa, somo. Est ce que ntango kolandelaka source ya makambo yango ya taekwondo, oyoka kaka conflit moko boye, comité olympique, ministère. Esacrifie discipline mobima. Voilà, bango balingi faut baplace bato na bango na bafédération, mais nde yo oplace bato na bino, le boplace méritocratie. Kabwana baoyo yo, kabwana baoyo. En tout cas, towana ebele mpe bamoni oyo basepeli quand même, baoti kobongo te. Te, merci déjà, merci mpo na yo ndenge opensaki na nga malgré toratanaki occasion opesi nga. Bato bayoki quand même message. Nazo remercier bandeko tout oyo basoutenaka nga de près et de loin, surtout na bana na famille na nga. Mama na nga asoutenaka nga mingi na makambo ya judo, mpo baboyaka yango, mais lelo bacomprenaki alaki nzela na nga. Petit frère na nga Fefe Alain Bakoyene. Ah, Fefe Bakoyene, je te salue. Alain Bakoyene, grand frère, Pati Assos, grand frère, grande sœur Alain Bolenge, futur honorable bana Moamba, honorable na biso ye wana Alain Bolenge, tokovote ye. Alain Bolenge aza na biso na KVT. Te, Alain Bolenge ya KV mpe baali. Ah, okay. Mais Bolenge Mokesombo wana ya Matete. Ah, okay. Patrick, donc et puis famille na nga mobimba, ba petite sœur Bérédice, Lauriane, Yann Nakin, Bibiche, famille Bakwene mobimba, bana na ngai trop cher pour moi, Néo Christ, le futur champion du monde, Théa Marie Rose, la future championne du monde aussi. Bango mpe baza kaka na balandi kaka lokolo. Balandi lokolo, mais balandi lokolo na baparamètre mosusu, bato bakodécouvrir yango. Mpona koloba lelo, ta mosusu lobi bakochange, mpo nga mpe nakenda na foot, père na nga abetaka bale, nga mpe namekaka foot, mais ememanga na judo. Ntango bokomona bango kaka, boyeba kaka bakozala bafiti, mpo eza déjà Nzambe asa permettre. Mwasi na nga, po so oza na mwasi ya mabe, ozala na équilibre te. So na équilibre, Nzambe azosunga na bamakambo na osala, azo accompagne nga, nazo remercier mingi. Et puis nabosani te, lelo eza jour ya champion national Daso. Na souhaité ba joyeux anniversaire pour la journée ya lelo. D'ailleurs tozali na Maroc, akobunda championnat d'Afrique. Nazokende Maroc mpona championnat d'Afrique, botia biso na baprière, boaccompagne biso. Bamécène oyo balandaka judo, oyo balingaka kosoutenir basportif, Joe azali. Vraiment. Judo eza na besoin ya bato baaider biso na badomaine nyonso, na bamatériel, na finance, na prière, na baconseil, na baidée. Vraiment toza na besoin ya bato nyonso, bamaître oyo ya kala oyo barespectaka mpe baleki. Vraiment naza na respect ebele mpona bino. Nabosani te maître Richard Nyangwele de Boston. Boston, Tour Eiffel. Ye vraiment, ata nalali nakangi miso, nakobosanaka te, po vraiment asala ebele mpo lelo nazala mpe boye, que ça soit ndenge nakomi lelo na niveau ya coaching international, grâce ya babase oyo nazwaki mpe epa na ye, mpo aza moto azwaki nga ya lokola abokola ye nga. Po moto alakisaki nga judo azali, mais atiki nga lokola na maboko na ye, maître Mbiye. Nabosani te, mpona asala Oshima, ata nalandaka mpe ye, nalulaka mpe oyo ya maître Ninja Kotama. Nabosani te, ndobo nasi nasololaki ye mpo petit na nga wana, c'est un ami ya toblakaka ndenge wana, maître Ndobo. Nabosani te bandeko to ayikaji, maître Coréen Ndongo na Kine. Nzambe asunga bino, bozala makasi na organisation. Grand maître, maître nani? Maître Bobo Vandam. Vraiment bolimbisanga, fallait kuna banda par wana, mais nasalaki déjà émission moko avant, nabandaki déjà na sujet maître akei, tokundaki ye vendredi. Donc Nzambe accompagne kaka âme na ye, famille na ye bazala makasi. Et puis président Ngambesa oyo asoba na Londres, mondi baprésident historique, ntango azobenga, azopesa mwa baconseil, azopesa baorientation, vraiment ezalaka plaisir à trop. Bandeko na nga tu, bacollègue ya boulot, bapeti na nga tu, badaniel, batrésor, balionel, bavie Antonio, baking, en tout cas on est de cœur, quoi. Misusu bolimbisa soki ye te, nga mpe na nduliste te, nga na maître judo. So boli libanga, bozela ngo na kimono, na obeta bino libanga kimono. Et nazo remercier monsieur Laurent Decathlon. Lui vraiment, c'est un monsieur qui est bien parce que il nous offre des équipements gratuitement, on paye pas et il nous demande juste de l'offrir aux Congolais parce qu'il y en a un manque là-bas au Congo. Donc, monsieur Laurent, à travers un frère à moi, Dadi Bobozo, je vous remercie beaucoup pour tous les gestes que vous faites pour les Congolais. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. C'était bien qui finit bien. On a un grand merci. Na kanzi pe na maître Lengole Machuda. On a fait ça. Matobe, pardon, nazonga koto. Po sinon to okanelanga. Leader, oya okanela. Pour ça déjà na kanda nanga. Lengole, pardon. Yoza leader, limbisa. Nabosanaki yo te, imbattable. Merci beaucoup, maître Lengoli, en tout cas. Et puis je dédie cette émission à mon ami Dali Vancouver Cocody Coco, nouveau parent. En tout cas, félicitations na yo et puis na maman. Et en tout cas, moi na biso toyambi na esengo, plein de bonnes choses et puis beaucoup de bénédictions d'ici. Na puis merci na Ghislain Massamba qui est là à la réalisation et ainsi que derrière toute la caméra. Na bino tout botalaki biso, botika la branché, bokomela biso na numéro wana et puis tokosolola, tokotransmettre message nyonso. D'ici là, portez-vous bien, bye bye, à la prochaine.